encore na 9 ans nazalaki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebandi kobeta nga nalobi nini yango masasi nalobi nso nake na kabine epa mama eza musika tokima meme a na orphelina afase ya methodiste tokimi wana nga naleki na nga tokoti na se ya mbeto tozalaki 3 personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbeto ezalaki koto ba rwande koto ba ugande biso na kati affrontement na bango wana bombe za kobeta na ndenge te mbala moko bombe gwe place tozalaki na se ya mbeto pu epanzi makolo na nga bazunga bakotisinga na chambre mosusu kuna ndenge masasi ezalaki mwaye eza te ya mibale eyekaka ezwinga mbala lisusu ebuki lisusu mwa espoir oyo ezalaki peut-être baingai babongisa natikala na moko epanzi bakimi batiki nga balobi akufi biso toyeba ndenge ya kokima batiki nga lere na reprendre nabendani na salon nasimbika likolo yango yango oyo nasimbi boye nafandi wana na kati ya molili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota mpo toza na nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi moto azawa te nga nalobi nga nazali yo pesanga mai namela apesinga mai nameli nazwi na sopi na pota epeli nga nabi kovanda te yo kende obenga mama ake kobenga mama na se ya masasi wana mama aye bazwinga batyenga na kitoko bakimi na nga na se ya masasi wana donke ndenge eza te mama na nga alobi akende akufa na hôpital tokomi nazalaki victime ya liboso na hôpital général docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko wana azwaki atipi yango kaka na babonde alobi peut-être tokotraite akotikala na moko mwaye eza te minganga bakimi tomoni keneti klinike eza enfase bakende na nga kuna bakende na nga na klinike kuna mpe minganga baza lisuru te donc traitement eza te bapara na nga bakomosokola bango moko lokolo eke ezobeba epoli ebimi bakusu après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na klinike bazongisinga na hôpital général kotala boye ekomaki tro tard makolo na nga epoli ezobimisa bakusu docteur akati ya mibale natikali ampite na age ya 9 ans vi na nga ebebi nazalaki nini mpona mérite aza boye lelo vinanga ebebi kasi innocente bato mibale babima kuna baya bandawa biso tosibir biloko ya boye nazosufri vinanga erwine mpona ba inconi mpona nini kolo wana nazosufri nalataka nde baprotese famille na nga toza pauvre protese oyo ezokute $5000 na famille oyo wapi mpona zwango nasufraka makasi nakanisaki lezali encore na 9 ans nazalaki na 3e primaire mbala moko kaka toyoki masasi ebandi kobeta nga nalobi nini yango masasi nalobi nso nake na kabine epa mama eza musika tokima meme a na orphelina afase ya methodiste tokimi wana nga naleki na nga tokoti na se ya mbeto tozalaki 3 personnes na grande sœur tokutaki mbala moko tokoti na se ya mbeto ezalaki koto ba rwande koto ba ugande biso na kati affrontement na bango wana bombe za kobeta na ndenge te mbala moko bombe gwe place tozalaki na se ya mbeto pu epanzi makolo na nga
bazunga bakoti singa na chambre mususu kula ndenge masasi ezalaki moye ezate ya mibale eyekaka ezwinga mbala lisusu ebuki lisusu mwa espoir oyo ezalaki peut-être baingai baebongisa natika na moko epanzi bakimi batiki nga balobi akufi biso toyeba ndenge ya kokima batiki nga lere na reprendre nabendani na salon nasimbika likolo yango yangoyo nasimbi boye nafandi wana na kati ya molili bato bazoya bakota bazokufa ka libanda bato bazoya bakota mpo toza na nzela bazokufa yaya na biso moko aye alobi moto azawa te nga nalobi nga nazali yo pesanga mai namela apesi nga mai na meli nazwi na sopi na pota epeli nga nabi kovanda te yo kende obenga mama ake kobenga mama na se ya masasi wana mama aye bazwinga batenga na kitoko bakimi na nga na se ya masasi wana donke ndenge eza te mama na nga alobi akenda kufa na hopital tokomi nazalaki victime ya liboso na hopital général docteur soki azwi akati na likolo moko ndenge masasi ezobeta moko wana azwaki atipi yango kaka na babonde alobi peut-être tokotraite akotikala na moko mwaye eza te minganga bakimi tomoni keneti klinike eza en face bakende na nga kuna bake na nga na klinike kuna mpe minganga baza lisuu te donc traitement eza te bapara na nga bakomosokola bango moko lokolo eke ezobeba epoli ebimi bakusu après docteur azongi alobi mwana wana azonga kaka bake kozwanga na klinike bazongisinga na hôpital général kotala boye ekomaki trotard makolo na nga epoli ezobimisa bakusu docteur akati ya mibale natikali ya mpite na age ya 9 ans vi na nga ebebi nazalaki nini mpona mérite aza boye lelo vi na nga ebebi kasi innocente bato mibale babima kuna baya bandawa biso tosibir biloko ya boye nazosufri vi na nga eruine mpona ba inconi mpona nini kolo wana nazosufri nalataka nde baprotese famille na nga toza pauvre protese oyo ezokute 5000 dollars na famille oyo wapi mpona zwango nasufraka makasi nakanisaki